Ok, je vous salue tous dans le nom précieux de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Nzambe azamala mouye oyo apesiso occasion ya kutama lisusu après-midi ya lelo katina esika pona partager maloba kitoko ya bongisi biso. Zali mingi la question que Jésus a posée: quand le Fils de l'homme reviendra, est-ce que trouvera-t-il la foi parmi les hommes? Il a cité dans Luc chapitre 18, dans verset 8. En fait, ceux qui questionnent tout n'ami parce que tout comme il attend défaillance sa foi en Dieu, ils allaient comment n'est pas battu belé. Mon tokoy kubanda aboli kepa na Nzambe, ba difficulté, richesse, makambo belé, ba circonstance mingi ko ya okuta na via moto. Alors moto a abandonné foi. Bato mingi bakotika kondima epai na Nzambe pona koluka kosala ezali ba volonté personnelle to ba volonté humaine. Mais ce qui est surtout qui motuna oyo parce que la foi c'est quelque chose qui est capital dans notre vie en tant que chrétien pour acquérir ba promesse au nyonso Nzambe akoka ko bongisela biso to akoka ko yebisa biso. Bible ezali pleine de promesses de Dieu oyo alaki biso mais to ko acquérir en kaka juste ceux qui ont la foi et pas inaye. C'est pour cela avant to koka kofungola nyonso o Nzamba ko iko sunga biso après-midi à lelo. La définition de la foi la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration des choses qu'on ne voit pas. C'est-à-dire kondima ezali elikia moko ya makasi o moto akoki kozala na yango na biloko ya kolikia epe ezali susu kotalisa to kolakisa makambo oyo ezali komonana te. Bon, pona kokisa biloko wana nyonso esengeli vraiment moto ayeba Nzambe, esengeli moto aza na confiance totale epai na Nzambe, moto ayeba Nzambe. Parce que Bible yango moko kaka ekoloba na Hébreux chapitre 11 verset 6 kuna que moto yo azali kondemela Nzambe esengeli ayeba ete Nzambe azali koexister. Parce que ceux qui ont yebi que ozali na doute sur l'existence de Dieu, okoki ko plaire Nzambe te. Tu peux pas plaire à Dieu tant que ozali na ba doute sur Dieu lui-même, le créateur. Il faut yeba ete moto wana alobaka pe akokisaka na tango ya bongisi. Esengeli koyeba Nzambe pona koyeba kozala na confiance na promesse ya sala. Bien aimé dans le Seigneur, tant au moins na moto akozonga akoya kokuta kondima. Bato ebele na tango oyo babandaki malamu, babandaki na kondima epai na Nzambe. Mais lelo oyo ba circonstance à mokili ezali kotinda bango bakende kochercher ailleurs. Bakende kobeta porte à ténèbres. Bien aimé dans le Seigneur, nous devons être sûrs que Nzambe akopesa biso souffle de vie, Nzambe akopesa biso ba promesse oyo, Nzambe wana akokokisela bao nyonso bakolika epai na ye. Bible lobi tout concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Romains 8 verset 28. Nyonso kotamba malamu mpona baye oyo balingi Nzambe. Cela ne veut pas dire que mikakata negoya te. Maloba Nzambe lobi ete le malheur atteint souvent les justes, mais Dieu l'en délivre toujours. Ceux qui veulent vivre pieusement en Jésus-Christ seront persécutés. Donc la persécution koya, makambo ebele koya, mais yangwana temtu ekosala ete echepe kiseli na ba promesse en Nzambe pour l'accomplir na ba bazali kolika epai na Nzambe. Parce que Nzambe asumaka asaelaka ba oyo bazali kotosa epe bazali kotambola eyenge beni makambo ya zali kolika. Tango Nzambe
alaki so ete eloko wana eza mabe kosalela yango te ntango nzambe alaki so eloko wana ezali malamu ozali kosalela yango. me lelo oyo motuna etunami mwana moto ntango akozonga akoya kokuta kondima kati na bato soki motuna oyo Yesu atunaki yango parce que au retour de Jésus-Christ mokili oyo ekokutama ete bato moke bazali na foi epai na Nzambe e bazangi foi epai na Nzambe bakoki konetwa te bakoki kokota te na nkembo na Nzambe parce que foi ezali base ya nyonso. Foi en Dieu ezali base ya nyonso. C'est la clé principale pour ete yo yeba Nzambe, pour ete yo mona biloko ya Nzambe, pour ete yo ça quoi que ce soit. Tu dois tout d'abord accepter ce que Dieu dit et puis kozela na tango ya bon parce que ya ça na tango na ye. Bien aimé dans le Seigneur, deuxième partie de la chose à lire sur 2 Timothée chapitre 3. On a parti à verset 1. Le bien était Namikola souka bataille kokoma difficile. Et tant que bataille kokoma difficile, batu belé ba okoma ba orgueilleux, batu belé ba okoma ba égoïste, batu belé ba okoma ba rebelle à leurs parents, batu belé ba okoma envieux, batu belé bakokoma na misala ya nzoto olie bacheliki epai na Nzambe olie kondima bango evande epai na Nzambe bato bakokoma kosala oyo ezali ya bomoto. Que ça soit pas compté parmi nous toza parmi bato wana balobi tokomona bakonzi bachami na bisika na mpona kosunga bato. Mais tellement que to komi na tango yo na mikolo ya pasi na batango ya pasi moto nyonso akomi kosokipeli amsu na famille na ye restreinte, moto nyonso akomi kotala kaka tout autour na ye abosa ke Nzambe apesi ye likabo wana apesi ye fonction wana po ete ayeba koservir po ete ayeba kosunga bato ebele na mabota na bipai ebele bato bakoyeba égoïste na mabota bato ebele bakoyeba rebelle na baparent na bango parce que bapromesse ya Bible ekoyaka te soki ekomami ezali amen, oui et amen. Alors na tango ezali ke bao bazali beli balamuka bayeba ko se positionner soko zaki ya kokoya otelema po ete tokomi atango ya mabe na batango ya pasi. Bien aimé, lamuka oyo okoyoka ngai o se retrouver na position oyo Bible ezali ko réprimander. Lamuka otelema osukola robe na yo po ete olanda Yesu Mesia olanda malako na Nzambe na bomoi akosaka te azali lolenge moko lobi lelo pe libere na libere. Bien aimé dans le Seigneur, soki tozali kotala bato lokola ba Abraham bakutanaki na éternel ezalaki po ete azalaki égoïste te parce que un égoïste ne peut pas partager akoki kokabola te akoki kozwa ntango te ya kosukola makolo orgueil akoki kozala te moto akomikitisa. Mais tala Abraham bageste nyonso akoki kosala esalaki ke maloba ya bénédiction na monoko na Yawe esila koyoka mipai na ye mpe ekokisama bomoi na ye. La tsunami même oyo akoki koyambelize soki azalaki égoïste jamais akokaki kopesa esika ya kolala epai na Élysée
jamais akokai kopesa eloko akolia epai na Élysée. Mais lokola azalaki égoïste te, a manifestaki générosité, a manifestaki hospitalité, eloko ni ekutamaki na ye, yo azali kobota te aswaki mwana. Kolandisama mabondeli Élisa po ekosa. La veuve de Sarepta, ce qu'elle est orgueilleuse, akokaki te kosala Eli liboso gâteau po alia, parce que yango naka ya suki etikaki mpona ye na mwana ye, mais apesaki na mosali na Nzambe epe eloko nini elandisamaki azangaki huile mpe farine te epai na ye. Bandeko esengeli tovivre bikama na Nzambe, maloba na Nzambe ezali koloba solo. Yo ozali koyokanga après-midi ya lelo ebongi otala bomoi na yo, ozali wapi, ozali lolenge nini par rapport ya Nzambe, ozali lolenge nini? Est-ce que soki mwana moto aye akoya kokuta kondima kati na yo? Est-ce que na mikolo ya pasi na ba mikolo ya pasi yo, est-ce que yo changer position na ote? Est-ce que yo ozali kokonye toujours na orgueil, na égoïsme, osa toujours na rébellion envers tes parents? Oh bien-aimé dans le Seigneur, maloba ya après-midi elle lui a interpellé biso to bongwama po ete Yesu azali kozonga. Yesu azali kozonga akoya konetola bayengebene. Tika ete Nzambe apambola moko na moko po akoki kolanda nga après-midi ya lelo. Kimia na nkolo ezala kati na biso, loboko na Nzambe eyeba kosala davantage kati na biso. Na kombo na Yesu azali nkolo po biso. Tobonde tolobi amen.